Bonjour, bon déjeuner. Bonjour, bonjour, bon déjeuner de ce matin. Bon déjeuner, bon déjeuner, bon déjeuner de ce matin. Coucou, coucou, coucou. Voilà, ça c'est notre thé, hein. Bon déjeuner. Bon, bonjour, bon, bonjour, bon, bonjour, bon, bonjour. Bon, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la Danoise. Bambote ebele bisika bizwi bino. Nzambe alola ayeba kopambola bino, bandeko na nga. Bon déjeuner encore et puis bonne journée na bato nyonso basepela kolanda la Danoise. Voilà, bandeko na nga, na ye nasola na bino mwa moke, napesa bino baobjectif, bapensées na nga, ndenge nini nalingaka mosala na ngai etambola, mpona boyeba, mpona so naosala émission na ngai, bobengaka nga. Bobenga te lokola lobi boya kobebisa émission. En tout cas, lobi nazalaki na esengo te, surtout na bato bobengaki nga. Je nayebi te soki bobengi nga en privé na oyamba bino, mais so bobenga pleine émission, bolanda oyamba bino lisusu te, parce que c'est pas bien. Moto asali concept na ye, avandi, araisonner na raisonner. Ntango nasala Sous le baobab, nasala yango nga moko te. Idée eza ya ngai, mais ntango ekomi koévoluer, navandisa nde bomonaka napesaka mbote na bapasteur. Topesi papa Sage mbote place azali, asoutenir chaîne oyo makasi. Nazalaki na bachef coutumier bamosusu bape na baâme na bango bakufa déjà. Nazalaki na baami, nazalaki na famille na nga, mes enfants, mobali na nga, bacamarade, tout ça bapesanga baidée. Nasali likambo oyo na ndenge boyaka bopesaka baidée nga. Bato nyonso babengaka ngai na conseil, nayokaka ngai, nayokaka bango. Obengi ngai, nazala na kimia, nayoki yo, tosololi et puis nasalelaka yango, nasalela yango. Donc toloba so bopenga conseil 100%, 80% nasalela yango, parce que nalobaka ke bino bato botala ngai, mais eza te ngai natie titre, Natie titre na likambo nali nalobela et puis nasi nalobeli yango. Et puis sikoyo nalobi na bino, lobi toosala suite. Natie titre na nga ke naolobela likambo te. Omoni mpe titre, nakosi mpe titre te. Yango wana ekozala bien heure mosusu nabanda kokosa batitre, mpo ata mosusu bosepelaka, bosilika bien, parce que eza normal te. Natie mpenza titre ke likambo na olobela yango oyo. Lokola yo otalaki télévision moko boye, ou bien ya Congo, ou bien ya nini, omoni massacre, omoni guerre, omoni boye. Donc mpo na yo, il faut kaka bachaîne nyonso ya YouTube elobelaka guerre wana, elobelaka massacre wana. Ale yo sikoyo kozwa telefone na yo, moto abandi kaka émission, nanu kuta sisi introduction te, nanu abandi même pas développement, nanu akomi même na conclusion émission te. Yo loko oza mwasi ya tembe, loko oza tata ya tembe, il faut benga na émission wana, okende kotia mbuyema. Bozomona te mboka eza na guerre? Bozomona te boye bato bazovioler bato? Bozomona te? Est-ce yo oyebi concept ya mutu wana? Oyebi concept ya émission ya ndeko mwasi? Soki émission na ye ezali apolitique, soki émission na ye ezali socio-culturel, siko problème ya guerre, problème ya mboka, ya politique ekotala ndeko wana na nini na kati ya émission? Na libanda ya émission, oui, c'est mon pays, je vais mpe contribuer na kobenga bato oyo bazali bachaîne na bango eza na politique, bachaîne na bango balobela politique, na kokoke kuna napesi idée. Mais tant que chaîne na ngai eza na domaine wana te, pourquoi yo kobenga oyo koimposer nga? Et puis est ce que yo oyebi ke ngai nayebi ke mboka eza na guerre? Oyebi te. Est ce que yo oyebi ke ngai na mosusu nalandi te? Émission kobengaka, lobela eloko boye na kati émission. Est ce que bayebi soki eloko nyonso ekweyaka na YouTube na information, La Danoise ayebi yango? Nga mwasi moko asa abenganga, azo expliquer nga makambo ya ba YouTube. Nga alobi nayebi te. Oh, yo osalaka YouTube, histoire elekaka boye boye boye. Nabi eloko nyonso nakoki koyeba te. Même balobeli yango na bachaîne oyo bobino bobengaka etalamaka te. Mosusu chaîne oyo omonaka etalamaka, nga natalaka na nga yango te. J'ai aussi mes trucs. Naza mpe na baoignon na ngai oyo faut na arroser, naza mpe na makambo na ngai faut nasala. Je ne peux pas être là kaka natalaka mpo nasepelisa mokili mobimba. Yesu Masiya, mwana Nzambe, atikala kosepelisa mokili mobimba te. Ni tata bota yo, ni mama bota yo, asepelisa mokili mobimba te. Bongo ngai ka faut nasepelisa mokili mobimba? Soki 3 5 7 baosepela, baotia bacœur, ala Danoise loba, yo soki osepeli te, osali na miniti wana, olongwe, okei nanu kotala makambo mosusu. Olobi: "Ah, sujet oyo naolinga kokota yango te, sujet Karine Mokonzi nani kokota yango te." Okei na yo. Soki kosala un mois, soki 2 ans, mokolo koyoka sujet oyo osepeli, batie titre, oye, et c'est tout. Zala na kimia. Mais olingi ka te, o faut imposer bato te, bolongola sujet wana, bolobela boye te, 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 te. Faut tolérance, bandeko na nga. Je sais que le client est roi. Client azalaka roi na ndenge nini? Ntango ngai natie matière na ngai, nazoteka matière na ngai, yo oye kosomba, tokonégocier. Mais jamais yo okoki nga matière, ochanger nga marchandise. Olobi te, na mingi suki te, otekaka loso, ngai naninga faut otekaka madeso, yo faut otekaka madeso. Mais ye aza na contrat mpa bagrossiste na ye ya loso, ayebana déjà na bagrossiste na ye ya loso, ayebi bagrossiste ya madesu te. Siko akata commerce na ye, loso na ye mpe esili te. Kobandaka abandi, aye na marchandise na ye, abandi koteka loso na ye. Yo oye kaka: "Nalingi te, nalingi te, ozomona te madesu ezomonana te na mboka, il faut ka oteka madesu." Ake esomba ngo. Bosalaka biloko ya bongo te. Ntango tu bozoko bozo, bino bato botalaka biso, bomimonaki boza mayele koleka biso. Oui, boza mayele koleka biso. Bosala bachaîne YouTube, aza na besoin bato nyonso to baidée na yo politiki wana. Yo sala chaîne na yo. Yo olingi kosala te, yo wana ete aso osombi ticket mpona okende na Congo à l'aise, okomi kuna, ozoseka na bandeko na yo. Ale, biso toya kolobela politike mpo tokende Congo te. Est ce que Bokeco akendaka Congo lisusu? Baeso bakendaka Congo, baodon soki banani, Bakendaka Congo. Ale, yo moto okenda kolanda kuna, ozotia bacommentaire, oza kofinga bato, ozofinga bapoliticien. Yo okendeke Congo, oza à l'aise, oketala bandeko na yo. Ale, olingi ngai nake Congo te, natala bandeko na nga te, nabanda kolobela yango ti mokolo nini? Babokeci bakolobela yango ti mokolo nini? Bakozwa solution oyo bango mpe bakozwa na courage, bakita kuna na Congo mokolo nini? Oyebi bajour na ngai na manasa mabele mpona oya kokata ngai vie na nga, oya kolobaka nasala politike, nasala politike, oya koloba na koobliger nga eloko nayebi te. Yo oyebi mbula nini nga naya na Poto awa? Combien d'année nga nasi nabeti awa? Nayebi makambo ezoleka sur le terrain te. Bandeko ya yo baza kuna sur place na Congo, mpwani bafungola bachaîne ya politike te? Bino bato boyaka kotambolaka na bachaîne ya bato, bolobela makambo ya mboka. Bato baza sur le terrain, oyo baza na bainformation ya mboka, mpo na nini bandeko na yo osombela bango caméra te, osombela bango bachaîne ya batelefone ya bien, babanda kosala baémission, balobelaka politike kuna na mboka, place terrain, sur place? Mpo na nini bosalaka mo te? Yo omonaka bamindele babundela mboka na bango libanda, bazosala politike awa, bazosala bamarche na France, bagilet jaune bazalaka na Congo, bazalaka na Afrique du Sud, bazalaka na Kenya. Ntango baobundela mboka na bango ou bien baza sur place, au lieu bocontribuer bambongo, botindela bato ya kuna babundaka mpe sur place bango moko, bino bolika biso atolobaka, togangaka mikolo nyonso tu na batelevizio, na bayoutube. Siko bato oyo bino bozokumisa babundelaka mboka, babokecu banani, bambongo bango bakotisaka na bachaîne na bango. Est-ce kotelema na mbongo nga nakotisaka na chaîne na nga? Pas même 1%. Bambongo ebele wana babokecu bazwa na Bokoto TV. Si Bokecu bomoni alakisi bino ke atindi yango na orphelinat, ou bien atindi yango basomba minduki, ou bien atindi yango basala boye, si baliaka yango, ye na bana na ye na mwasi na ye na bacamarade na ye baliaka mbongo wana. Mbongo oyo ebele, surtout ndeko na biso ya Belgique, topesi ye mbongo. Soki Tiango TV, boza baboni kuna, bozokotisa bambongo, bozotia, si bomona ye asali nango nini mpo na Congo? Se aliaka yango mpona ye moko ti. Yoka nti Congolais nini nango aza na conscience, azwi mbongo ne boye, abanda kopesa kosunga na Congo? Soki tata azotonga bandako na ye, bandako oyo tata wana azotonga na Congo, atie ngo na nkombo ya peuple, atongi yango mpona baorphelin. École nini yasa atongi? Université nini yasa atongi tata wana? Nzela nini oyo yasa atongi na Bandundu? Bozokumisa bango kaka bazobundela Kongo, bazobundela Kongo na maloba. Ngai mpe nazobundela Kongo na ndenge ya culture na ngai, nazovaloriser culture na ngai, nazovaloriser éducation na ngai na ndenge na ngai. Nga mpe napeselaka yango bato. Sikoyo mabe nini yango eza? Faut bobengaka na baémission bato, boya kobebisaka baémission ya bato, balobela kaka Congo, balobelaka politike mpo na yo osepela. Yo kaka yo nde osepela. Ebele bato bakotaki na émission, baye mpo na sujet wana. Ale, yo mutu moko mibale, faut boya kobebisa émission. Yo mutu moko wana obengi, ntango kaka yo lobi mabe ya politike, ale oyo alandi, tosololaki na yo, olobi ozwi kopesa conseil epala Marena, mbala moko change, yo bokomi politike. Babebaka bodésabonner na bachaîne parce que yo moto osalelaki nga chaîne. Mbala na bino asuka, so naosala émission na ngai, natie titre na ngai, olingi titre wana te, olingi kokɔta na émission na ngai te, mama, na respect nyonso to kotala nga te. Naza na kati ya ndako no te, na force yo te parce que natie titre. Soki omoni ke oza na eloko ya bien oyo ngai nalobela, benga nga en privé. Omoni ngaki olingi oconseiller ngai mpo na miniti wana, nga mutu naza wana, nazotei, nazokopesa bato ebele conseil, nazoloba. Tu ne peux pas venir koya kocondamner ngai na liboso ya bato ndenge wana. Makambo mpo ozocondamner ngai eza na sens te. Okanisa nafingi mutu? So nazofinga, nazoloba mabe, ok, okobenga ngai la danoise, kata émission, obimi na sujet. Toyelaki sujet wana te. Soki nabimi libanda sujet, nazofinga, nazoloba makambo ya mabe, die sujet natiaki, nalobi, okobenga nga la danoise, obimi na sujet, tozonga, likambo eza boye, oui, je vais accepter. Mais koya kopesanga baordre te, kopesa baordre te. Et puis bazwa biso, ok, ekoki boyeboye, ozocontinuer koloba ti bakata yo mpona obimisa moto wana impoli. C'est pas bien. Soki oza mama, omoni ko yo nde moto opesaka baordre, kende na Congo, kende kosala kuna. Bazoluka bino basi na tembe kuna na Congo, bokende. Nga naza socio-culturel, naza moto ya politiki te. Nalobi teke nayebi politiki te, mais eza domaine na nga te. Pourquoi nakota kaka, nakota na badomaine ya bato nyonso? Lelo naloba politiki mabe, lobi naloba culture mabe, lobi nasala boye. Mais non, tika bato oyo Bokecu aza na politike, akendeki kaka politike na ye. Diamant Noir aza kuna, bokende kos'abonner na politike. Toza awa na ndeko na biso ya mwasi moko azala awa, Kongo Bololo, bokende kuna kos'abonner pa Kongo Bololo, bolanda politike. Bachaîne ya politike eza ebele. Pourquoi bolingi kaka oyo ekoma politike? Bino bokende Kongo, ngai nakende te. Pourquoi boyelanga makambo ya politike na chaîne na nga te? Mbala suka no, surtout so naosala émission, so naza libanda émission, yalanga politike, solola nanga, todiscuter idée nini oza nango. Ah, nazala na idée boye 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 boye, parce que bino bolanda makambo na source te. Bomona kaka babotoli biso mboka, botuna, botuna déjà bato wana mpo ani babotola bino mboka, bofuta niongo na bango. Bino bozwaka baniongo ya bato, bofutaka te. Ntango mutu na bino, tata na bino oyo botongela mausolée, ake kuna, asigner contrat na bango: nakopesa boye, nakosala boye, nakozongisa boye, nakokende gauche, nakosala boye. Sikoyo bafuti bango mbongo na bango te. Yoka ti bango batikaka bongo. Ntango basignaka bacontrat, basigne na butu, basigne na moi, basigne na sorcellerie, basigne na makambo na bango nyonso. Bino bokanisi baotika yango? Bazwi baesprit na bango, bazwi bakisi na bango, bamagie na bango, bapesi yo: kende sikoyo, kende kodétruire motu wana. Ale yo okei, obandi kosala manœuvre, eza niongo. Yango bomonaki ntango akufi, mbala moko batie mwana wana, batie mwana yango mpe azokende te, parce que niongo eza monene. Bofuta niongo na bango te. Bokende kotala baarchive, place nini, nani atekaki mboka na bino na bato wana. Eza ngai te. Ngai aza na problème na Rwandais te, naza na problème na Burundais te, naza na problème na Ougandais te. Botuna bango mponi bapays toza nango, soki 7, soki combien de pays frontalier, mponi bango nyonso tu bazwa kodétruire bino te. Congo Brazzaville, bomoni akoti makambo na Angola, aza wana mpe aza pays frontalier. Centrafricain, boyokaka ye na kati ya Congo mpo na nini? Parce que toza na contrat na bango te, todefa biloko na bango te. Est ce que boraisonnaka te? Comment bato oka baya koenvahir biso boye? Soki odefi, même na Bible, faut futa. Bovanda, bofuta niongo wana Kabila le père azwa, point barre. Oli boye kotungisanga milimo ya bato pambapamba. Tosali boye, tosali boye, to nga naza na mawa ya bafemme violées, naza na nazosala yango na ndenge na nga moko. Nayebi ndenge nini na nga nasoutenaka, ndenge nini na nga naloba, mais na chaîne na nga eza socio-culturel, naza apolitique. Mpo nini faut bokotisa motu na makasi? En tout cas, nasepelaki lobi te, yango nabaki faut naloba. Neti nde nasalaka mosala na nga boye, ale faut obenga nga nalingi mosala na te, faut kende kosala mosala boye. Pourquoi nakosala mosala nga nazosentir que naza à l'aise? Eza domaine nasepeli nango. Ebuya mpe ta mosusu nasepeli te, mais mpo naluka mwa mbongo nango nde naosala mosala wana. Mais moto aya kotelemela nga mosala nanga aza te. Toyebani te, toyebani même pas de vie, même pas tomonana te. Tomonani kaka na TV kaka boye, oyo bandi kokomvuka bato. Bazoyi biso mpe, kende na yo soki osepeli te, kende. Nakende mpo na nini? Bino nde bochange. Oh mama, c'est quoi? C'est pas gentil, eza bien te. Boni kobebisa kaka misala bato? Okoya mona osali mwa gentil, ozokotakota mpona suko ya kobebisa, eza malamu te. Nasepeli te na ntongo ya lelo, nasepelaki te banda lobi, mais lokola eza mosala na nga, nakokaki kokata te mpo napesa yo nozwa lokola ba ekatani nga motu te, yo te, parce que nasepela esu te. Mais na continue kaka na émission. Yo kanti ata kutu bato na place ya matanga basekaka te. Motu kota kokufela même mwana lelo, akufeli ye, mais lobi aseki quand même, aseki ata boye, bobeti mwa lisolo, aseki. E donc toseka te parce que mboka eza na guerre, toseka te. Mboka eza na guerre, mboka eza na guerre, mais yo kende ti, zwa avion, kende kuna kobunda bitumba ti. Nde ngalada nyonso nalobi: botika guerre, botika kovioler. Nde batiki mponi kobebisa baida baninga. Et puis likambo oyo bozoboya, nalingaka te makambo ya Karine Mokonzi. Soki olinga makambo ya Karine Mokonzi te, soki ngai nalingi nalobela yango, soki yo problème na eza wapi? Kokota te. Biloko nyonso tu kaka naloba, ngai naloba te. Soki likambo ya Niki ekweya, koloba te. Likambo mpo na nini? Chaîne yango nasalaka ngo na bino te. Ngai naoloba likambo na ngai, tika ngai naloba. Oyo ozomikitisa, oyo ozokoma soki na zoba, nani yango ayebisi bino na âge oyo nakoma zoba? Banda nazalaki bomwana nazali zoba te, nakomaka zoba sikoyo parce que mpo na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi aza zoba te. Est ce que yo moto ozobenga Karine Mokonzi zoba, yo so dirigea bato, odirigea groupe ya bato, bachinois, bamama autorité, bamama membre, banani? Yo groupe nini yo dirigea? Ata likelemba pamba oyo yo koka kodiriger yango, se panzana te. Moto azodirige bato ebele, aza na autonomie na bango, ozomona ezoba. Et puis pourquoi kotia limite na mondelo ya moto ya bato ya kobotaka te? Bozobenga na bachaîne, jamais kutu ya kobota te. Yo ozoloba jamais, yo oboti mpe bana basi. Yo moto ozokatela Karine mondelo ya kobota te, oza na bana basi, mama ya yo nde bakobota te. Moto oza nde mpe kaka moko, mais ozokɔta makambo ya bato. Akoki ozolanda loyenge yaya nyonso tosalaki, ezongela biso. Tika topesa ye mapamboli na ye, abota na ye. Nga naboti keka bana banga basi, nalingi bana nga basi nyonso tu babota. Atya kopale, atya nini, mais Karine abota. Soki alobi aza na zemi, oza na zemi ya ye, abota. Mponi kotya limite? Soki nga na ndimi ke Karine aza na mwana na miniti oyo na couveuse, bochange nga te. Karine aza na mwana, aza na couveuse. Bomonene zoba lokola ndenge azomema ke batie kopale, asali bino boye, asali bino boye, azosala comédie na ye, akotisa mpe baview na ye. Aya na mwana na ye, aza na couveuse. Bochange nga te, naoye mpe kochange bino te, naoye mpe kondimisa bino te. Wana eza ngai. Soki Karine asali mabe na ye, asali mabe. Mama na ye ayaki awa, asali mabe, alobeli Karine makambo malamu te na Gloria Olangi. Nayaki, nalobeli bino, natieli bino baaudio. Mama na ye asepeli te, atongi mwana na ye ke ayokaka te boye na boye. Natielaki bino, nabombi te. Ese nabombi yango, nabia te lokola boye Karine Mokonzi nabombi na nga, nabanga, nakobanga Karine akolani, Na makasi ya kobetanga te, na mokolo naza mokolo na ye, na bambula na poto, eloko tu na obanga eloko te. Et puis nga nabangaka na nga te, nabanga na nga te. So likambo eza na oloba mpenza, nalobi, na obanga pourquoi? Karine osalanga ni Bachinois baosalanga mpe loo te, eloko moko te, rien. Tokokutana na Chinois na nzela boye, tozoka asali pie, tokobetana mpenza. Oyo aza makasi abeti moninga. Nakobanga eloko te, ngai nakobanga motu te. Na ye nde na concept na ngai, naosala émission, yo koya kobenga te, oya kokata émission. Lobela politique, surtout ezala mbala suka, surtout likambo ya politique na émission na ngai te. Nazali apolitique, naza socio-culturel. Nalingi te nakobanda otiango kutu na batitre, nakotiango na kati ya nini. Chaîne na ngai ezali apolitique, je n'ai pas de problème de politique na chaîne na nga. Boyoki, nakovoyage na Congo ndenge nalingi, heure nalingi, heure nazongi. Bokoya kokangela nga porte ya Congo te mpo na yo kendeke, nga nakendeke te. Naya kosala elo politique mbala suka. À bon entendeur, salut. Je ne veux pas. Botikala malamu, baoyo ya ngai, baoyo balingaka socio-culturel, baoyo balingaka mwa comédie ndenge nasalelaka bino. Boya ebele, bosabone, toseka na biso. La vie eza koseka, ok? Faut tozala na bonne santé. Nzambe na likolo azali. Mpo na nini azokotela bino te na Congo? Est-ce boso mituna te pourquoi Dieu azokotela bino te? Baprière nini bosali te? Pourquoi bozaka libéré te? Pourquoi bozoka kosenfonce? Bozotuna te. Est-ce que eza politique? C'est d'abord socio-culturel. Pourquoi Nzambe atiki bino ndenge wana? Soki bozoyoka te, soki boza na niongo ya bato, Nzambe akokotela bino. Soki boteka mboka na bino na Satana, Nzambe akomona bino. Politike osala elongi ekoavance te. Mokolo ya mboka, so omona te ndenge bato bazo kokufa. Vous ne croyez que Dieu ne voit pas? Bozomituna question te pourquoi azorépondre biso te? Baprière nyonso bosalaka, pourquoi arépondaka bino te? Mpo boya mitema mabe, boza bajaloux, bobotolaka bamibali ya bato, boyibaka bambongo ya bato na babanki awa, bosalaka bashekula, boza bozopesaka bapoison, bozosala makambo mabe ebele. Après boya komilakisaka mitu moto bamalamu ke politique. Combien de poison oyo opesi bato te? Mais ntango oza kolobelaka politique, ayokanisi kochange. En tout cas, so na bino aloba, tolala tia. À bon entendeur, salut. Heure nange ekoki, faut nake mosala. Vraiment merci na baoyo boyokanga, oyo bofinganga, bofingi na bino, oyo bokodésabonner, bodésabonner na bino, oyo bokocontinue kotala ngai, botali ngai. Bato ya socio-culturel, c'est ça. Faut diversité des chaînes, diversité des idées. Diversité de personnes, diversité des idées. Biso nyonso tokoza baidées moko te. Bachaîne nyonso ekolobaka politiki te, ekokóma monotonie, ekosala mpe elengi te. Même na bamindele, baza na bachaîne ya comédie, baza na bachaîne ya musique, baza na bachaîne ya théâtre, baza na bachaîne culturelle. Mpo na nini na Congo biso nyonso tokomaka politike? Ngai te, non, eloba Mobutu. Merci, bye bye.